Mbote mbote bandeko balandi o bolandaki mama Nicole na première partie oyo ezali partie na biso ya sukra ya liboke na biso botala oyo ezali liboke na biso yango oyo mama Nicole ayekotalisa bino sukra ya liboke na biso mama Nicole asali liboke na ye akoli yango mpe na kalalo yango oyo oyo mama Nicole asalaki kalalo deja asi asala asi alakisa na ye yango alakisaki lisusu te oyo ezali liboke na biso oyo tosalaki yango mama Nicole asali semoul yango oyo akolia yango oyo ezali na bandeko nyonso tu oyo bozolanda mama Nicole lokola bomesana alobiki emeka mama Nicole oboko okozala desi te oyo ezali liboke na biso ya ngolo nalakisi ndenge nabandaki na première partie na ngai nasukolaki ngolo na ngai kitoko nasopelaki yango mai ya moto apre natiaki babiloko na ngai oyo nakoki kotia na kati lokola ai matungulu cube magi natiaki jumbo na ngai natiaki ai na ngai yango oyo bozomona oyo ezali parti na biso ya suka ya loboko mama Nicole loboko yo ndeko oyo ozalaka na mposa ya kosala libokeno ya ngolo kasi oyebaka te ndenge okoki kosala libokeno ya ngolo mama Nicole aza wana mpona bino bajeune fille nyonso tu bajeune marie kobanda na 15 ati likolo nde nalobaka liboke yango oyo salela papa liboke salela mobali na yo liboke entoka okomonake libala na yo ekovanda malamu bajeune fille naza mpona bino bayangi gel oyo boza na bandako mpe baparan na bino boyebaka mpe koede bapara na bino mpona koede bango na kolamba okaoke mama aza na tante ya kolamba papa aza na tante yo elenge mwasi oza wana okoki kolamba oyo tozomona oyo yango oyo ezali kalalo na ngai yango mama Nicole akolia kalalo na ye na liboke na ye ya liboke yango oyo oyo eza liboke ya ngolo mama Claire osengaki na sala liboke yango na sali antuka nakozanga te kosala lisusu oyo etikali ezali liboke ya ngolo antuka eza kitoko makasi lokola ya momesano meka mama Nicole loboko okozala desi te napesi bino nyonso tu mbote napesi bino nyonso tu bon apeti antuka oyo antuka eza elengi na pilipili nango na supu nango ndenge bozomona antuka eza vraiment kitoko yango yo oyo olingaka ngolo ngolo ezalaka nango mabe te antuka eza kaka elambeli nde ekeseni lelo tosali ngolo ya liboke lobi mpe tokosala su ngolo ya kolamba na kotalisa ndenge nini okoki kosala mpe ngolo na yo na supu donk nzambe apambola bino bandeko nyonso tu oyo bokolanda mama Nicole loboko oyo ezalaki ndeko na bino mama na bino sista na bino yeyo aye kotalisa bino mama Nicole loboko elubu na ye ya lelo ezalaki liboke ya ngolo yango oyo antuka eza kitoko makasi lokwa nalobiki meka mama Nicole loboko okozala desi te antuka nzambe apambola bino tokomi na mbala nsima na elubu mosusu botikala malamu bozala malamu antuka nzambe apambola bino Bye.